C'est pourquoi vous voyez. Na, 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 poteau, ici en dans L'église il n'y a pas de puissance. Bandimi. Et les fidèles. Pasteur les, et les pasteurs. dans, dans les et Les prophètes dans la <laughs> Ce sont des hommes. Pas jusqu'au doigt. Jusqu'au doigt.

ce sont des âmes vendues. Les amis, les amis, monsieur Kamem. Église, carabo, où est l'église? Tu, tu viens d'ici? Monsieur Kamem. Les yeux sont là. Radar. Kumoluka. Tu cherches. Oh. Té, abalane Té. Non, il n'est pas marié. Té, m Non. <laughs> oh, yomouna, misa, t as t as pas pas tu y a mon à Sépinette. Y a Té, Té Namis. Tu l'as regardé jusqu'au doigt. Té Namis. Jusqu'au doigt là Tu es venu pour le tu, tu es venu pour l'impudicité okay. ici tu es le grand roi C'est pourquoi, ce pourquoi vous voyez. Na, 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 ici en église dans l'église il y a pas de puissance Bandimi et pas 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 les pasteurs dans les dans l'impudicité ce sont des hommes vendus. Les Église Kabo. Tu, tu viens ou... Les yeux sont là. Radar. Tu cherches. Oh. Non, <laughs> il n'est pas marié. T -t. Non. Oh, y a toi, tu as, pas pas tu y as regardé jusqu'au doigt. Jusqu'au doigt. Tu es venu pour de ah, Tu es venu pour l'impudicité ici. Hein? le grand roi. l'église est C'est pourquoi Dans l'église il n'y a, a pas de puissance. Bandimi, et kobis. Les, fidèles pasteur, la puissance. Les, les pasteurs dans les et kobis. les la dans les omona motu mosusu esekisaka nga bandeko na nga ase ase makiye na ye bisi yo makiage wana eza kutu ya kokende yango eglize te mei teleman abokaka lisu na motu moko kinganje asa na kati ya église akoya ntongo ozovise kaa mutu mokoyo omonake aza na, na lopete na musapi te y nde ozo vzbetakotedeko betakote kana mikumba nayooolo nde akopesa y ezamposa motma nayoozo comprndgaandekoaaynaga koteya te toyi kobakisa kaa mokie nao paster na, na, na biso apreshe Nena Pour boyo, il faut la partager, monde entier, de même manière que partager. Bah, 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 Facebook, tout le monde a, tout YouTube. Vous me partager le Mozambique, yo, c'est qui est, toi? Yoki et Baccelli, raiso pour laqele lelo tolobi non pourkui pe topartage mamboyakitoko paster harle az prsh eyokana mokili mobimba oli akoya koreprche kopartage ba, ba barando eaga motunamakolo oyo bato bazobeneficie na eloko te rnd wana sok e oyoki yango otali yangomotumakolo na yngo ezate me bato bazoprefere wana eloko fo topartage mo ya motuya de Dieu c'est très important Au bateau, te blesser on va aux heures église mais aux heures la macanisme sous on repense pour la matinée ni on se église nous on quoi bit n'aiez c'est la musouso ok libosu ni ni aux heures église mais yo okantra macan musouso n'église wana on pense pour la matin okanisaka frère moko azalaka akuta na eglise wana nan oonkbanyo deoyaagle ore oko okiealir lole ana te okolongwaeglise no bayakaeglie mpo na kokutana na bato te yo oyaka lolenge ozali mama papa oyo eza mposa motema na yo nzambe alola kopesa yo vil vrime paster aza na raison

ooa ngo na eteya liboso toluka yesu parceke yesu abiso, te, babit, akokou, kingand, ye nde numbe one ye nde privilège na biso bandeko na ngai toyokaa na baeglise te mpona babit moko boyakokutana na moti kingandi tellement omona ke misapina ezalaapolele abala te tika ok, oyaka eglise mingi mpo kutanakanaye tan mosu dosier no ekosimba maseur mo frère ozosala eloko moko te libala motu apesa yango eza yesu yo yaka nanu na, na rendezfous ya jésus christ de nazaret yaka kokutana nanu na le seneur jésus christ soki bakutani opesi ye mikumba na yo oyo nyonso to oyelaki na mokolo wana efin ye akosoulage yo akopesa yo biyano se comsa nde ezalaka biso na comunaté tobosana yango mingi ozalingo osala baeffort personnel ebele yo moko way nde baanglais baloba pourkwi pesa mikumba epai ya seneur akosoulage yo oza na mposa yobala senga libala epai y yesu akopesa yo nyonso eza na mabokɔ ya nzambe na biso senga ya akopesa yo o nga nalingi wolo nalingi eh, mbongo nalingi nini nalingi libala nalingi boyi nalingi boyi maser mon frère senga epalesono jésus christ de nazaret akopesa yo tout ceque tu cherches dans ta vie oo nyonso te ozana yango bosenga so kosengi nzambe alola akokangela go motema te akopesa

eza grave bandeko na nga oh oza nango besoin senga yesu oye na église tika mikumba tika bacharge na yo epas jésus lelela ye nzambe alola naza na bezoin libale olobi nini ye mopesi na nyonso akorepondre yo akorépondre yo autemps emportun so koza na bezoin libala mo frère ma ser okobala avec jésus christ tout est possible ye aloba na biso kaka demande amono na komo moto mosusu te akopesa mpe nzambe atikana na niongo ya moto te oyei mpenza avec sincérité oyo kosenga nzambe alola pimelao neva namona jamais namona ngo jamais dutou namona makambo wana oye avec sinsérité na motema na yo kosenga nzambe naza na bezoin na bala nzambe akopesa okaya libala jamais oyo okosenga libala bapesa yo motuka ezalaka te epai ya nzambe okosenga okozwa na yo autant emportin vila vwla vwala bandeko na nga yango wana vrima motemi ebeta o dugudugu te motu la motu wanaatana yelelo ezaya patience lobi kuni kozala yo relepanrclnepasla aiepanerclcor babenedictio epaya nzambe na biso nano esila te o mpe ekotikala kosila te tanke yona yo, nga toza na bomoi babenédiktio tozela biso tozwa ozalaka na kondima mabolongo mm, ma na se mabokɔ likoló kobelela yesu alola nzambe oyo alola akotika yo ata mokolo moko te akotika oyo ata mokolo moko te ndenko na nga belela nzambe na problemɛ nyonso to oyo oza na ngo Voilà, c'est ce que j'allais dire par là. Pour nous abonner à la chaîne YouTube, nous vous demanderons de vous abonner. Abonnez-vous gratuitement, tranquillement, massivement. Vous ne serez pas déçus. Nous sommes là seulement pour vous, la famille. Abonnez-vous gratuitement massivement beaucoup ici zéro mafinga ah ouais zéro rando donc beaucoup Cepela vous bon, abonnez des ordres la famille pour bon, s'abonner massivement hein et ça la vie bien voilà au euh, Mukina sa qui nous on a partagé la en angwana d'ici la portez-vous bien ceux so qui ne nous abonnentez vraiment abonnez-vous Abonnez-vous encore. Euh, je vous laisse pour aujourd'hui, tant à moi. On se retrouve à la prochaine vidéo, à la prochaine occasion. Bye. See you next time. Bye bye. Là voilà, voilà mes bien aimés ou tous ceux qui nous vraiment mouché pour te partager Nabino Yanguana. Surtout qui n'ont pas la chaîne YouTube you are welcome. Abonnez-vous gratuitement, massivement. Pourquoi pas aimer nos vidéos, partager et ça, la bien ma cassé. Ce que vous m'avez dit, abonnez-vous ici, vous ne serez pas déçus. Voilà pour aujourd'hui. Je vous laisse. On se retrouve à la prochaine vidéo. Par la grâce de Dieu, nous y reviendrons encore. Partager avec vous. Voilà, je vous dis au revoir. À très, très bientôt. Bye.